La vie d'une personne est comme une pièce de théâtre. Il apparaît et il disparaît. Voilà aujourd'hui 3 ans 15 à te pleurer. Et une abosalité 15 à bâtir de la DGSB, voilà. Oh la mort, le cercle des amis intimes te pleure. Hakuna Mbala Herman, alias Mandola Finico. Le président Romuald Mbosongue Mbeli. Jitenga Sila Chris, Yaber qui barre le pétrolier. Bervela et Bata, Anan Andeli Papa na Janicia. Polisi si boule mal à l'aise. Abengi kapikizo, kapikizo tapaka. Wana papa n'antoni papa na lorango. Cédric est trop bon à sécher. Kole la mandola ke mobimbo. Et ça n'est l'autre côté. Nani babora sanga na tanga. Champion ayu, John et Clinton a zone la. Souci la mote maye, nale lango nananye. Ngali kende ye, oh ye. Y'a bébé romance, Salola Guinness à Lely. Cédric est trop bas, Benga y'a Timili Wanza. Kabisonga chute, Benga Luc et Mbanza. Chadel Ondongo Roma Coco, Rolsi Mwanga. Y'a Juvel et Coucou, Noël Vu et Coucou. Y'a Lolo Lorraine, Sergent Peterson de la Gère. Thierry 4x4. Kayi Apoka, Delki Tita, Asi Deboule comme Pila, Songi Serman Namboka. Herman, Obo Inga, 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 Herman, Maître Junior Itiere, Jobu Kubala, Teji Divine Grâce, Maman Jovida. Théo Gracia, maman a Fofo, si c'est maman Anthony, la belle Odeo Tétine. Hermane, Bose Lobo Yangaye. Aye, Obo Ingaye, Hermane, Obo Ingaye. Hermane, Bose Lobo Yangaye. Toi, la Tola Naye, toi, la Tola Naye. Hermane, Bose Lobo Yangaye. Bote Maye, Mwangu, Bose Lobo Yangaye. Ya puisque la même mise à commande la hé, au tigre n'a pas si comme moi. Ya ya yo boinga hé, ya ya yo boinga hé. Ya man au kena yo hé, ya man au boinga hé. Toi la tola no, ya man, toi la tola no. Ya man, bojo lo boinga hé. Ya man, ya man dola au tigre sara na nani moana tu gazole la. Ma fofo a zole la go, ma patou pe a lelina ma ya misouye. Et bongo brunel et carrosse, yon de l'ibulu en bongo. Ah, Richie Mumberinga na bekaye, Mandola ke mobimbu. Y'a Berki bara le pétrolier, Polisi si boule mal à l'aise. Et bongo na benga kapiki sota panga ya kambangu. Y'a matema gosona na benga tila majora sepe si kabila leli. Et ke merfi de la DGSP. Zuma Ertis, président tout Québec. Yon de papa na jule parker, en beauté ma bébé Teresa. Okena yo mobembo, Arnaud Abaki Azolila. Ya Dari Lengomba pleure, ya Donjon de Morin, souci na mote mambo. Ya Valé Azolila, Mama Odebe Aleli. Ya bongo bama mimi na mae miso, Mandola Otiki ngana nani ego. Champion Rovena Likid Azolila, Fololo Rosa Aleli. Ya Dimitri Pe Aleli. La famille encore va coller la famille Hakuna Mbala souci na mote mambo. Gana benga yo mandula, okena yo mobembo. Ya breje kukunga na tanga ye, hermana ye yo. Mama mala wanga na kanisa yo, ah champion ayu nangai. Champion na gogo maya miso, azole na yo ke mobembo ye. Boye, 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 mani benzema le français. Ebongo kise Casimero, na benga merveille, merveille
Kati kapenga na tanga ye Rishi mumberinga na tanga yo ya ya Pichala koko Elika sora josera le moa boyaka Jora sengombe international La tontine florina leli Peggy e kukue Enfin sur le parasole bonton Champion David qui est bulldozer Champion Maboko Tolo Champion Isha de la DGSP Toleli, toleli, mandola keye Toleli, toleli, esale wapa de mano Président Arsène Zulu Kana kote va pleurer Champion de son Kote mayengo Toleli, toleli, mandola keye Toleli, toleli, esale wapa de mano Lewe ye ye, naleli na maye ha Emane ye Otobe, otobe ye papa, otobe ye bana wanja ba kongo lela ye Ah, ba mama bala ta pili ye Beko la se mo bala ta ba kongo lela Toleli, toleli, mandola keye Toleli, toleli, esale lopo de mano Yama, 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 yama Emano, ombo golo ngala anzame yende Rezeke direk Bafami ba kongo lela yo ingo Texa ko ba komolela Darile mbambe na donje de mbore ba komolela Yeba na riepo Mama boke bali litama Hey yao Hey yao Oh yao Kucha pota lutumba zangula Ina mbosa ni tele pembe jeshino Biafele imba da vio titi Buizo le kotunada Nalela Analela nganayo Nalela Bana ile mbamu peba komo kalisa Na kitenge mutango melisa Nga baza kulila yo Écoute, je porte un vieux salaire. Chauffeur agité sans pénère. Les heures des amis intimes. Champion Akiri. Ok, les massigots, t'as fini sa mandola finico. Le poisson, t'as d'abouni, t'as ni mon bali mona. Le poisson, t'as wara si t'es sako. Mon lieutenant, c'est Gambou Savata. Poisson, on a une bosse en gambelli. Elle est là. Banani, va coller là. Hermane. Banani, va coller là. Mandola, papa. Papa na shule pari kena gana benga Ocho mopo ye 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 No tema ye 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 Banani bako lela ye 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 Bipi sona zone la forela leli Ebongo samaro janga na benga ye ngo Okoro la biya mengo ye ye A okoro la biya mengo ye ye Okoro la tusa meno Champion Chino Sema Yesronga na benga Kanja bebe to peti nangai Champion Lopanja na salandenge nine Staff bateme batiaka Model artist azole la mandola Ebongo champagne koko Champion Mokambi nga na benga Esale la kote okem Yamam saleluya International barosa yepe azole la Oyuruwe Oyuruwe mamare Oyuruwe Oyuruwe mamare Banamade, bana mosere, mandola mosere langa Banamade, bana mosere, a obliga mosere langa Osema wewewe, ngi mosema la nonzambe Osema wewewe, ngi mosema la nonzambe Owando bako baranzoro mama, ngi mosema la nonzambe Owando bako baranzoro mama, ngi mosema la nonzambe Mama la yaka, mandola la yaka Manu la yaka, manu la yaka Yaya la ya, elela langa ye yo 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 ye Kuba komolela, ebongo rishi dolare Ale lango na maya miso, ebongo kena roblika plere Boye boye, okoro la biya mengo Okoro la biya mengo Mandola nara kiande, ameno ndelie Ale lango na nanye, polisi sibule malalese Obe nganga tapiki so tapaka nganga tangaye Ebongo kede onse tije tromba sedrike nganga venga Nganga, inganga Obliga komolela Brinela garo sepe Tse moli momana benga yo ya ya Grese sumaye
Prince Avatar. Nabenga mona nani champion akwa donga na tanga yo. Ghosting DJ. Mille bakara na loli no bakole la tango iso. Aspeke chaba malaise. Sila majorase puma ila ranga na be. E bongo no wena shanti bakole la mano. Adieu Herman Akunambala, que ton âme repose en paix.